Moi danseuse déjà soko longo eta ya ki danseuse okomi lesbienne okomi mabe. Omona danseuse mosusu obandaki nde kobina. Obandi ko obandi koluka obanda koyemba. Osuka na wana okoti na ki lesbienne. Okomi mal bouche donc inola yo place okenda kovanda na États-Unis kuna soki okenda kuna eza grâce à grand prêtre quadre. En plus star, star yango ya ki lesbienne. Donc nyonso wana kaka ozo envier la plus belle voix que l'Afrique n'a jamais eu. Oza problème na nani? Honorable Cindy Leke ndenge ayembaka ndenge asalaka ye eza don. Pe yo ozali peut-être na don danse. Ye azalaka so ata mononi eloko no ya bien oui c'est bon asepeli nango c'est bon so bosololi bosali baje boseki. Azalaka te ke ye pe susi akoma kaka nango non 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 azalaka bongo. Ye nde oyo azalaka nango nde bato balingaka nde bakoma na oyo ye aza nango. Ocomprendre? Abuleka ah nga pe fona sombaka car lokola Koffi. Yango bato misusu banda atiaki Rolls na mai ti lelo banda alakisa biso na baclip ti lelo Rolls eya te mais yaka nango tondima o omoni Koffi Olomide ndenge aza wana baporte parole nde toyebisa nga moto kwa Sankara nga na bando olonga bilamba nabeta na se namona bato bando oganga nasenga bato mbongo nga ma ngai zwa nga bien hein mais aza grecomène Aza porte parole moi je suis le porte parole de Koffi Olomide. 001 quoi nyonso ebanda awa internet awa facebook awa google awa donc raf ngindu le présentateur la force qui attire congo promo bongo bokotosa na force militaire na congo promo bongo ka nde loba ewata donc mais mpo na sikoyo basite tout bangindu. Moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Raf Ngendo, Congo Promo nde. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Amen. Congo Promo. En tout cas, bisous soki Nzambe te mobulu. Avec Raf Ngendo, Congo Promo ne tombera jamais. Balala et parole du maître. Mikolo Congo Promo nde. Congo Promo deux fois te avec le boss Raf Ngindu. Kitoko. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Nous bénissons Congo Promo. Misala soki ezaka Raf Ngindu. Congo Promo. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Babundana nango kaka. Parce que tozalaka nde na Boston wana Raf. Congo Promo. Monde entier international. So Congo Promo numéro 1 ba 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 site tout. Merci beaucoup kane na bino ke bilengi oyo nayela bino oyo bosengaka sengaka babi gel chaud sexy de la vie la plus velue de la presse donc eh, babi mwana Raf Ngindu biso na Congo Promo TV towelaka te babi malembe malembe totikela bango temps quoi gel chaud lelo aza par exemple Saint James Rolls et pas vieux Rambo babi awa nde esika makambo ebandaka quoi. Eh, tozela bino kiriku tozwa merveille rambo ka ndenge ezalaka babi sans plus tarder biso tokendaka rapide rapide opesa bambote ebele epa boss na nga mon boss raf ngindu eh. ta baloba gel show tomona directement congo promo tv mon boss raf ngindu babi trop de love pour toi donc eh, elenge congo promo tv na gel show tokokabwanaka lelo te quoi. Là, je vois Christian Mbouy, mon DT, mon cordon Serge Piana. Et puis, na sima caméra, babi mobala mwindu Gianni, babi Gianni le célèbre. Mobala mwindu azalaka toujours toujours na Jael Show. Donc, bino bomona ke te kanga na mona ke quoi. Babi lelo, to telema telema bina poto yamba merveille Rambo, to yamba Kirikou, Kirikou a changé le côté akomi awa e mabezali. Eh, nga bomba na nga te to ko panza teke. Merveille Rambo boni. Très bien. Boni. Jaël, euh, la belle. Merci beaucoup. La presse congolaise. Donc euh, voilà, na pesi batutu baolanda biso bambote ebele donc merci les bienvenus. Toza pe na Kirikou. Kirikou. Kirikou so akokota pene esa biso bien makasi. Tona Kirikou mama na ngai mabe eza lelo. Ah Kirikou boni. Kitoko Joël yango mwasi ya pembe kiriku yango yeyo oye na bilenge mosusu awa eh, o paleti o libulu ya monene donc mouvement oyo baleader baboma baorchestre mpo baya na orchestre yango mouvement oyo yango nga na ye eh, olobaka mingi oyo baleader babomaka baorchestre mpo baya na orchestre yango nga soki na mouvement. Ok, tokofanda mpo tosolola yango mpena pose makasi nayebi te babi awa toza mpena mingimingi pembeni e kaka likolo Saint James bato bamona Saint James te bavisite yango te ezalaka mpena likolo na se mpona bato ya libanda esa biso biso boya a boya visite esa biso kitoko makasi mais kiriku na respect no ya bato baotala ngai na longi no balinete mpo yo mpena nde tokoatake ebele ebele kiriku quartier latin e ndeni. Ouais, ça va ndongo omona nga donc ça va na donc na okipe ba santé na nga tout na perdaki na ba soucis na na pembe na le rambo. Le rambo quoi donc. Vieux azokubisa nga esprit na ndenge na ye, akumbela nga na ndenge na ye, donc na na l'aise. Donc na minute oyo na na chez le Rambo, Quadra Koraman. Abada Nango amemi a Merveille Rambo. Ah, aza parmi. Eh, da parmi donc moto ya liboso sikoyo anonsaka Kirikou pa vie. Tokoloba no Merveille Rambo. Eh, mais makambo eza ebele. Mba liboso ya Quartier Latin po yo okenda ba orchestre ebele. Si si mba liboso na integrer mouvement mais nayaka déjà nazalaka zala obika ba tour nde ezalaka mais nazwa temps kobeta carte na début. Toza na yo mais yo oza pena mutu faut to attaquer po oza nanu pose penza te on dirait na musique. Oza likolo mo a likolo mo kuna mais toza na tokokobaka nde ezalaka poto toza na Merveille Rambo namoni ba vert vert nayebi te soki elakisi nini awa. Ah, yango ezaka ba mayele kozala pembeni na moto alakisaka nzela agbada donc toujours excellence. Napesi bainternet nyonso baotala biso bambote, particulièrement na ye moko lisusu ve na nga Nene Consalves, motu ya agbada mpo moni le grand mopao mikolo bakobenge le maître de maestro. Oh. Donc le maître de maestro, ba maestro tout maître na bango, c'est-à-dire le maître de leur maître. Voilà. Toyebi ka maestro moko biso toyebi na kina. Nani? Fa? Siko soki aza maestro, Kofi ozala nani? Omoni te eza mwa problématique. Te, non, eza sans rancune. So lelo tolobi frère na ngai napesi ye mpe mbote Fabregas aza maestro. C'est que Kofi ozala maître de maestro, donc le maître de leur maître. Po ye moko so otuni ye akondima yango na ndenge bien, na ndenge ke ayebi ke wana wana nkale wana prêtre. Donc na sens wana ye aza maestro, sikoyo Kofi aza maître de maestro na sens moko bien, sans polémique. Donc maître de leur maître quoi. Donc napesi ye bambote ebele agbada, napesi mpe ye moko la plus belle voix que l'Afrique n'a jamais eu, la star reine Cindy Le Cœur honorable encore bambote ebele, ainsi que na Quartier Latin mobimba bamusicien tout na bave na biso to ya Quartier Latin, bamama Rifa, basere na biso, donc bave na biso batuturoba basandra Kazadi baya Nene Consalves baza ebele. Donc enfin motu to akozwa occasion kotala ngai po lelo vraiment na makambo fo naloba po bato bacomprendre. Oh, Merveille Rambo lelo aza na makambo fo aloba po bato bacomprendre mabe eza awa. Mais Kirikou, nga na ozonga na epa na yo. Kirikou, obanda miziki wapi? Obanda penaki animation na orchestre nini? Animation, ah, nayebi te. Nabetisa orchestre ebele, nabetisa mouvement ebele, donc ebele nabeti, donc mouvement ebele nayembi na bascanten musika, donc nabetisa mouvement ebele ti lelo naye na stade ya monene chez Quadra. Kirikou, après kobetela mwa baorchestre mike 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 ka nde tolobaka kumba moko chez Tanigola. Donc aya parmi baorchestre na lekaleka. Chez Tanigola nde place todécouvrir yo après Maison Mère. Te, ah, nalekaka kuna, nakeyoka nake Maison Mère, après nazongi lisusu nde balobaka reculer pour mieux sauter. Ya kozonga no nsima te, nazongaka kuna po nasauter sikoyo nake na mama minene chez Quadra ko. Mais Kirikou, nazonga no nayebi te eza peut-être âge bien nini oza posé te oyebi. Bon, quelque part okozala no na raison na ndenge ya musique pene eza âge. Oso tozokima bayaya no bazokataki mpo yo okimaka. Nasisa ide nanga, nakimi nanga motu te, makambo ezalaka ebele. Babiso toa musicien moko boye, toa toa mwa chance mo Nzambe atia kati na biso. Ya bamusicien mosusu babanda musique baliboso na ngai bazwa chance babeta pembe na Quadra te. Ngai mpena esprit mpena na musique boye nayotiwaka na ba 2013 ans, nazala nanga oyemba depuis kala, nayemba na bacommunion d'enfant, toyemba na ba 20 awa kala, nayemba na 20 na 93 na mwa moke baya communion d'enfant awa na 20 nayemba mikolo. Donc na bando oyembanga kala, mais kotia so esprit na animation mpona je suis un rappeur. Nga nazala rappeur, baseka bakeep kwet bani biso mpe tosalama union boza ipe tobeta mpe baplan meleka mpena totene écran. Nazala rappeur ti na nga so na ndo anime naka tara ti lelo boye ti nde ezalaka. Donc eza quelque part nga mona ndo comprendre eloko yango osala, mais ocomprendre yango te. En plus mpe osala na bato bamitema mabe baexploite yo, tu vois. Donc yango wana ti na yo comprendre mpe eloko yango nasala ti na omonake non, nazala nde naza boye napembe na Quadra quoi, c'est un peu ça. Mais Kirikou, nga nazwa yo émission moko, je me rappelle air Bercy azongi epai ya Ferre, tosala no émission, olobaki obanga mutu te parce que oyebi place Shetani atya yo. C'est-à-dire ata baye, ata basali nyonso, yo oza Kiriko, oza mwana ya Ferre, oza na générique so mpe katikati bomba fala obwaka. Je sais, je me rappelle l'émission wana, nayebisaka oke okoka te, yo okimaka. Ntango mpe Bercy aye, tomonaki okoki te. Nayebi te so babotolaki yo bacri mpo ya bwaka yango, ozongi su Maison Mère. Oya Maison Mère libanda, namonaki te yo ozonga lisu te. Namona fe na ngai ya bassiste ya Bogar, nabosani kombo na ye, bakakole batelemelaki, okozonga susu te mpo okomi na balipa te, likende lizonga. Otelengaki ye, otelengani ntina yo mono supa verambo awa, okima te, obanga te ke bandeko mosusu baza bakoatake mpo yo bayi bakoka bacri oyo opesi, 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 bautilize yo. Ale osiliki, oke lisusu. Soki olongo awa, okende wapi? Namoni otuni trois questions, me na bandenge milai ya liboso. Nalandisi yango mpena. Bandaki ya Ferre, okoti ya Wenge, après oye Quartier Latin ya Ferre. Tosala mayelelo. Ntango wana moto azo assurer yo, oza à l'aise te ke j'ai ya bien boye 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 boye, bani match ya bien, oyebi nanga mpe na assurer ye mpe bato ti ke na kobwaka bani. Mais naomona ke na ndenge asese bazongisaki mwana mai, bakotiaka bwaki bapla. Bon, nako comprendre peut-être petit na ya ngiringiri mpo nga okima na ngai te, naokima animateur wana te. A eloko wa positionne nga na cri te, bacri to abwaka bacri na nga, naokimi ye te. Oh. Comprendre nyonso nga awela mutuki ngai na abwaka mutu te. Oh, bango fo bakumisaka Nzambe to basambelaka Nzambe pambola kiri mpo na nga nde baza oyo baza bapasi ya pamba wana nde esala bango lelo bamotambola mituka ya mpo na nga. Fo basambelaka Nzambe, bakumisa. Donc c'est un peu ça. Donc kota nazalaka sire, mais naoza déçu, comprendre. So omona nga nake Wenge mpo nabosanaki eloko moko kuna. Otalaka bafilme ya bapyramide ya baEgypte ti mpona kozwa trésor, fo kota mambe ebele, fo dinda na bamai, okutana banioka ti okozwa eloko. Yomona nayebi oyo masolo to ya bitumba eza na kana. Te, baboyaki. Jour ya liboso, ye moko ya mabenganga, nabenga ye, naza na besoin na récupérer eloko wana. Oyo mpe ti elandanga na zamba, na lelo na zamba ba ebandanga nano na bamanzaka tatata, na récupérer yango chez bango. Deuxième jour, deuxième fois nakota yakoma pa ambulance ta ambulance, loboko mokelo wa nzete, nzete oyo abetela vie nanga papi kakol. Ambulance oyo azwa courage, abeta, nakangi no liboko. Siko ezaka mvutime eutaka chez nga wana. Deuxième bord na récupéraka remboine na mvuta ye i. Troisième bord mponga nakota nga so natema nano na otelema remboine, nakota na mvuta lisusu lobeso remboine na ye moko. Ah ve pecho binoko mokoti awa afinga eh. Po diable azwaka motu na sabu ya nini ya kanda na profitaka kotaka na récupérer eloko yango. Soki eloko yango ocomprendre yango kaka na ndenge vi atikela chance, ocomprendre eloko yango. Générique ya sika. Ocomprendre kino na Single. Mpe oyoka bao baobeta, nayebi force na bango ti, nayebi nde badecevoir leader na bango. Nayebi force na bango. Mo eloko wana na récupérer yango, oyoka bor baobeta, oyoka mpe bor ebeta. Toza tokobala Kiriko babi lelo mpena toza na Soko nakotaki ti kuna mpona récupérer, bato babula. Babetaki yo libanda. Te, nga na soda bamansaka bazalaki 10, tobundaki mpena, tobetani, batikali na bapote. Eloko batikali nango chapeau nanga mpona bima na tiombo nanga, nabeta baoyo ya kobeta mpo na mpe na baya nanga mo mibale, me tobagara ye mo ya maunda kabola mamonaki na mwana oyo soda na récupéré elo mo place wana. Nga na bongo na récupéré mo eloko mo bana bacomprendre. Ekoma onayaki pa vera mona yo eloko moko boye. Liboka moke na lowa nzete, azwa courage nasimi no liboko nabuna kasaka ebukani to nakanga nabula eleli coke apo natiki yanga bitera mobimba. Okotiki verambo, okotiki verambo. Oyo pembe na leader intellectuel, okotisa yango te, osantikini mwa mwa biloko mo boya ya bato batanga eza kati sango, osantika yango mwa biloko mo boye. Waka problématique bobi, mais kofinga nde te lobi mpo soki olongwe anayebi te orchestre mosusu bazwa te. Tovanda na fingi ne, nafingi motu te, naoloba baréalité de tobande pas faire. Kame avec rambo apembe moto abeta, oyebi. Te, omoni ya nini, lisolo ezani tunani, nakovanda te, nabanda kofingaka to même ata chez Quadra. Nazoloba yango chaque fois, nazalaka éternellement te. Moto atikalaka éternellement chez Quadra, c'est Del Pero Mourinho, c'est James Rolls, eh? Na Didison, bato batikala éternellement na Quadra, motu akolekaka. Donc on comprendre, mais toprofitaka na mwa bonheur wana mitu na profite na bonheur via nango, toaka baingrat te. Ya mo quelque part so ovandi mpo na ye biso na ye Quartier Latin, nabeti pas même 2 semaines, nayeka lelo tala. Nayeba te so babengaka, nayeba, nayebi te. Eh, na lelo elobi va kotinga na parler pona. Eh, lokola vie. Pona. Nga na muta likolo, na munene partout, na munene a na munene awa, na munene awa na. Eh, na munene. Oh, nayebi si yo, nayebi te. Biloko yango bino ko donc eh. Depuis kotinga na parler pona. Pona vide yi. Taka bolamu wana vraiment. Ntabonga takangelo lelo. Okoka Kofi. Osilika, ah. Babengaki Mobutu okoka ye. Bon, Mobutu afanda pe na bato. Ana caprice moko nayebi te soko. Te eza nini? Et puis a changer na seconde. Eh, ekufeli te. Nde to abo to to to, to vivara bo na mokili. So wana mokonzi mokonzi ana ba caprice ne. Bon, ana ba caprice na makambo ne, il a droit de tout faire. Yo sambelaka Nzambe ozalaka bon na ye. Soki aselikeli yo, zongisaka lokumu epai ya Nzambe. Po biso nyonso topesa lokumu epai ya Nzambe, nyonso ekomaka nazongisaka lokumu epai ya Nzambe. Tu vois, na minute oyo na profiter na bonheur, nayebi te ke via kozalaka bon na nga to nde ni mais naza na vie. Nazo profiter kaka na bolingo ne wana. Tu vois, Agbada, le grand Mopao. Agbada, le grand Mopao, Bobby, Mikolo, baza na vie. Là, je vois d'autres, mon vieux, Bobby, mon vieux Willy Moucheni, le code mondial, azalaka moko. Donc, Bobby, j'ai le show Mikolo. Nolata ndeti na film, ba chemise ba tchatche, ba parfois Willy Moucheni, ezala te, nayebi te. Donc, vie na nga nayebi te, osali nga bien moko. Ba bossa befo bozalaka kaka, donc. Bozalaka, tosambelaka ke bozalaka, bosoutenir bato ebele na mbala moko, donc. Mon vieux Willy Moucheni, le code mondial. Merci beaucoup. Biloko na nga esali nga bien makasi. Et puis champagne overdose, wabi mwasa mundele asola patrona. Yves Coco, eh, mon vieux Trezeguet Mouchi Socrate, eh, Bobi yo osala sala nga bien ka nde ezalaka trésor ikomo papi mukiki Bobi mikolo toza na bino likolo likolo. Merveille Rambo, obi lelo il faut loba. Nini obosanaki po yo kota koloba? Eh, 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 pardon. Molobeli ya Kofi. Non, si tu m'avais invité, ezalaki mpe plus fo naloba na bato, na informe mpe bato bayebaka mpe. Bientôt déjà la Niatakans, Maxi Single, Koffi Olomide alobi cette fois-ci bato bakodanser à gogo. Po omoni azwaki temps, il a géré qu'il fera plus des albums. Malgré tout bafan baomolela, ah, grand Mopao vraiment faut salaka ba album tala ye alobi te non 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 non. En tant qu'artiste, hein, nakosala bino mwa banzembo, mwa deux chansons, trois chansons. Donc par là ebisi bato tu balingaka ye bazala calme. Bientôt la Niatakans ezoya. Maxi Singa na décembre yango oyo owumela te. Oyo alingaka mambo ekomi ki otalaka selfie bato bazobina, ah soki kombo nango ezalaki na selfie bien, mozo regretter nsima. Mais heure yango yango oyo. Donc kabakaba ba le plus fort nde baarrachaka pouvoir. Donc tozosenga na bato balingi bakota baya, bazala le bienvenu. Donc voilà quoi. E bayeba lisusu ke moni Agbada aza moto oyo apesa sens na vie ya bato ebele. Yo ozalaka danse, ozalaki danseuse, bato tu bayebi, obeta mpe na quartier latin. Mais lelo ozosala, ozoreprésente image moko ya bien, otika no cope na yo wana, mokoma no journaliste chroniqueur nayebi te. Ke Kofi aboti bana nyonso, aboti bana ebele na ba chroniqueuse, na ba chroniqueuse, voilà. Vraiment osala chronique musicale, donc olongwa journaliste, ou plutôt olongwa danseuse. Donc c'est à dire quoi, je pense que oza mpe na sens ya gratitude. Yango toyebisa na badanseuse mosusu bazalaka gratitude. Omoni danseuse déjà soki olongwa etalaki danseuse okomi lesbienne, ekomi mabe. Omona danseuse mosusu obandaki nde kobina, obandi koluka obanda koyemba, osuka na wana okoti naki lesbienne, okomi mal bouche. Donc ilola yo place okenda kovanda na États-Unis kuna, soki okenda kuna eza grâce à grand prêtre Quadre. Mais sikoyo faut mwa gratitude ezalaka, mpo ki lesbienne nde ezoboma. Omoni eloko eza mabe, moni ngai so natimbeli fi moko bazalaka collègue na frère na ngai, na plutôt na sœur na ngai, fo na fâchele mpo omona boye mwasi pourquoi okoma ti na niveau wana. En plus star, star yango ya ki lesbienne. Donc nyonso wana kaka ozo envier la plus belle voix que l'Afrique n'a jamais eu. Problème na nani? Honorable Cindy Leke, ndenge ayembaka, ndenge asalaka ye eza don. Mpe yo ozalaki peut-être na don danse, ye Nzambe apesi ye don ya kosepelisa monde entier na voix kitoko, okosuka wana te, okendaki danse omeli. Donc eza conseil mwa gratuit nazopesa na basere na biso. Ape so baleki na TV, bazalaka na mwa langage ya bien. Mpo moni nga naka généraux, taka généraux na eza ya blague te. Naza généraux oyo nabundaka bitumba mpe nazwaka bakomoni. Un bon soldat faut ozala na bablessure. Nga na bablessure, batumbi kaka yebisanga banda bakambo baporte parole ebanda. Porte parole nini batumba car na ye na sibir, ocomprendre? Donc c'est à dire eza méchant kanda moto elobisanga boye. Donc nga na yo bauti otumboka mpo mal bouche mpe eleki. Mal bouche te, bacomprendre ke ah, tipo aka soda toluka to affaiblir, eza le plus fort, batakaka le plus fort. Tala lokwa match ebetama, bakokangaka plus Messi na Neymar, bango balataka bango bayebi bandoki oso azwi kasi ba coup de tête mpe ezalaka bongo. Soko biso toa lokwa bango, ocomprendre? Na Quartier Latin toza parmi mpo baza ebele ebele, ocomprendre? Bacristiano baali, Cristiano Ronaldo baali, baza ebele. Donc c'est à dire quoi? Nga na généraux na bunda na zoka. Donc somoni nga nalobi boye, eza mise en garde mpo so na bando expliquer ekomama. Batumbi yo car? Te, nga bajaloux batumba bato balingaka Kofi Olomide te. Automatiquement nga naka mpe victime mpe na ndima yango, bakolinga nga mpe te. Yo bapolémique nyonso ya Kofi, yo okotaka et puis yo atakaka mbala moko. Tout d'abord, faut bien dire, rectifier, Kofi azalaka moto ya bapolémique te. Kofi aza manga, yoka s'il te plaît, Kofi aza étoile, aza manga kotela oyo moto nyonso so atali, wow, c'est délicieux. Okomprendre? Motu sikoyo, ah te, fo nakitisaka eloko, fo azwa libanga abule. Soki eloko ozwa libanga wana ekokóma te po aza makasi mi. Donc aza na force moko apesanteur ya g g est égal à nde tozwa na classe, pesanteur g est égal à 9,8 mètres par seconde. Vitesse wana okobwaka eloko boye, apesanteur ekwemba moko parce que ya na force d'attraction ya kokanga yango. Mais bato bakisaka ye papa matumboli, awumelaka na bato te, alingi bapolémique ye akoza ndeti mikolo oyo toyoka barumeur, on dirait ye mpe na fa baza sous close te. Koma ye so akangami ka na motu, bawumelaka te, ifo apanzana na motu. Yo siko molobi nde ozalaka na ye, ezaka nini? Fa yango nde nani? Maestro. Nani? Fabrigas te. Fabrigas aza petit na ye, baza en bon terme. Taka ye le maître de maestro timba siko aza pire petit na ye, aza calme. Donc Fabrigas Fabrigas abeta na Saint James te po anini? Eza obligé te ke Fabrigas na mokili asalama fo abetaka na Saint James, non. Combien de fois baproposé abeta boya? Combien de fois yo oloba mpo ngamu nazalaka na quartier la te, c'est moi qui va te dire que combien de fois. Texto ya Vierambo na phone ya Kabosi, ayebeta na Saint James, bapropose ye mbongo mobe, Kabosi aboya. Te, soki Kabosi ayebi yo bongo, okobimise mabe pamba. Namona texto. Tu sais que c'est pas tout le monde aza na envie ya obeta awa parce que les gens ont peur. Te, sikoyo yo mpe fo bato balandelo bien te. So wana omona ngo na biti nini, yokende otala ti batesto akabosi. Biso tovoyage, Jani le célèbre na nsima caméra ayebi ke vie na biso Kabosi amema biso voyage. Donc voyage tovoyage ke misi amemi bino. Ti batesto na ye. Bien sûr que oui, faut alakisa. Ah, Verambo kati te na texto nabeta na Saint James, monta batieli nga ota, mais par rapport ya baninga mosusu na kobanga ke keba mwe babangi na ye. Yoka, nayebi so tout d'abord Kabose ave na ngai que je respecte beaucoup. Kabose aleki Lacoste te, ndalo no vérité, aleki ve na ngai nani JDT te, bango mpe baleki ye te. Te, naoloba na sens ya bien, bato bazwanga ma bien na ndenge ya bien wana ave na ngai, mpo déjà yo nde moto olingi obimisa mabe, mpo le ozotuna. Mpo ni vérité blessaka. Eza vérité te. Vérité. Mpo vérité ezali comment une chroniqueuse akende otala nini musicien lokola Kabose, okende kozwa message notalaka, otalaka telefone. Fo tosololaka, non non. Na niveau wana eza mabe. Fo tosololaka ke Jael omoni babenge nga place tel, mais texto kutango fo tomonaka va babuzo beyaka. Yoka te, omoni sikoyo ngai nayebi so bo soki ye moto alakisaki yango so na intention mabe, eza mabe, c'est regrettable, mais aza vie na nga. Na intention ya bien. Te, yo déjà nde olobeli yango eza na intention. Oh, nalobi yango na sens ke ndenge toyokelaka vie abebana na bato, moto mosusu azobanga na ye koya kobeta. Donc nde omoni sikoyo ezaki na sens ya bien te. Maestro pa abeta te, petit ya Koffi Olomide, mais abeta te. S'il te plaît, tikanga matin, bato balandanga bayoka oyo nayoki so mana baréponse tuna na explicite. Donc c'est à dire quoi? Ve na biso Kabose aleki mama Tshala Mwana te. Ye aza musicien, abandi talent na ye, tozopesi bafleur ebele, akende liboso mpe tolingaka mingi. Non, préféré te naloba mabe moko mpo esala bien te. Te, aza ve na nga, j'ai beaucoup de respect envers lui, mais je ne pense pas que ndenge olobi, ndenge ye moto alakisaki bonga na nano bapreuve te, fo natuna ye mpo ayebisa ngai. Donc c'est à dire quoi? Mpo nazuna clôture te, mais ezomona te, eza louche. Yo chronique ezokende otalaka batesto ya bamusicien. Je parle bien, peut-être na bato ebele mba moko nasololaka bien na bato nyonso. Nga kofanda mpena boye, mutu je tala boye. Bien na bato ebele. Maintenant, la Moi, non, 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 moi je parle de Jaël, Jaël Lukoki, Jaël Show. Sikoyo, nga tatanga koma mutu na na émission na nga te. Mais s'il te plaît, s'il te plaît Jaël. Oyambi biso bato ya quartier latin, oyo aza généraux. Sikoyo tazongisi yo kana place oyo tolingi tobebanela. Eza nayebisela yo tobebanela te, nga mpe nangi nayebisa yo eza bien te. Mpo lere olobi wana eza peut-être oaccuse nani oyo Kabose. Oui, oyebisi eke non, alakisi yo testo. Non, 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 bato batala biso. Tout le monde aza na envie obeta awa. Parce que mais sikoyo nga nalingi na répondre question no. Toza na molo molo. Ye molo molo, sikoyo question yango eza ndenge nini? Yo ozalaka na vieux Rambo. Bato babangaka Koffi, mais yo ozokumisa tellement trop que aza ka bien. Nazoloba vérité, bato baapprochake bayebi Fabrigas, aapproche ayebi babien fait atise quoi. Yamba Fabrigas non, soki abeta eza par rapport ya bacalendrier. Nga nako condamner Fabrigas te si nga nayebi ke projet ezali. Fabrigas, il est toujours en vie, espoir babi pendant ke ozovivre baespoir eyali, akobeta. Eza sale sale mpe kodéplacer te, eza nango kaka akobeta so azwi ntango obeta, mais aza mpe na moto aza na baprogramme na ye, ocomprendre? Mais tandis que sikoyo ngai na ngai nazonga na eloko ya testo wana, elingi obimisa ve na biso mabe bandaki. Ngai na moto abatire na préféré te ezala mpe na ka na ye, ocomprendre? Po oui, je te dis franchement. Yo mpenza okoma tonga ya Koffi twimba moto. Te, mela oyo ozolinga oyo ndimisa Koffi mabe, mpo Koffi aza bien. Koffi azalaka nona, aza nano eloko mo, aza na humilité, komikitisa. Comprendre, je te dis, en tant que patron musicien, azwaka bamusicien te ego, okomprendre? Bango nyonso nde baza wana, azwaka bango na même point. Donc ayebi oyo bango ti bapeti na ye eza bien. Koffi atindele testo vie na ye, soki eza nde mabe kokende kolakisa yo mpo publion na miso ya bato. Makambo to Kongo ebonga te na biso ya solo. Makambo Kongo ezo évolue te, yango oyo mabe sikoyo yango wana. Bon, ça va, mpona kosacharne nango te. Natiki na répondre boye: Koffi Olomide asollicita bato ve na biso Kabosi aza bien. Donc jour akozala na temps, akobeta na sale eza, aza ve na biso, ocomprendre te? Na sens ya bien, ocomprendre? Ave na biso. Donc mpona répondre na question suka yo, nabona nga kokende makasi. Donc bato bazela so te, eza akobeta. Tu dis, c'est quoi, Koffi Olomide aza moto oyo so otuni ve na biso, ve na ngai jo na mombafu, otuni Mamanda chante, boyebi soki ye Koffi Olomide, comprendre? Donc lere osula mamba Koffi Olomide, fo ozwaka ma na baplus de réserve. Aza motu oyo ti par-ci par-là na monde entier, le plus aimé. Nakobanda odétermine le plus aimé. Omoni lelo, hein, yebisanga, Koffi ntina age na ye aza incontemporaine, donc c'est-à-dire de génération en génération, incontemporainement, donc de génération en génération. Moi, Koffi ti lelo abanda kobeta musique ezosimba, banda série ya bave na biso o grand poète Lwambo ava campe, aza nano na vie, Koffi ayembaka déjà, bayokaka ye, comprendre? Ti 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 lelo azofrappe génération to ezobima, Koffi Olomide alaka kaka moto abongo. Sikoyo so na be le plus aimé po parce que bato bazoyoke kaka nakosi. Mpona tuna question mo: pourquoi bato balobaki c'est un vieux jaloux, c'est un vieux ayaka système ya nsima mokongo, akoyeba alakisi yo bolingo? Yo sikoyo Merveille Rambo ozalaka na ye presque tout le temps. Ntango bato baloba libandaki vieux wana e atokangami na esika oloyi bobebana, atosali bakoya na face moko bien, mais lobi aoluka eloko moko boye po abebana na yo. Yo sikoyo moto ozalaka ni okoexpliquer biso nini mpona kota bana mibali? Mpo nga mpe navandi mwa ndambo kota ba basi, mais kota bana mibali ndeti yo molobeli na ye, bino bowumeli mpo botikala esako ndeni bato balobaka, okoyebisa batéléspectateur azalaka ndenge nini? Bon, omoni, tout d'abord, moi je dirais Koffi Olomide aza moto azalaka très intelligent. Alingaka nde atravaille na moto aza mayele. Alingaka so oza pembeni na ye, faut ozala toujours na sens ya kibomoto, ose laisser faire te. Peut-être que na bonheur yo omoni na ndenge yo okomi nono, faut ozalaka toujours moto ozala mayele. Mpe so oza mpane oapprendre biloko ebele, toujours discipline, ocomprendre? Aza motu moko atambolaka boye. Donc c'est à dire quoi? Omoni, ezalaka nde bato, il y a des gens mal intentionnés, bato mosusu bayaka pa Koffi Olomide pa profiter mpe kaka na bonheur. Mais lero oza na motu, yeba mpe motu aza motu, moto azalaka na mabene, fo ozalaka na cœur ya kosupporte, po Koffi asupportaka bato. Koffi azwaka bato na baétat oyo moto azalaka te. Moni nga nde na bo état Koffi azwelanga ya moso na mikanisi yango. Moni so na bule trop, nazongaka nsima, miyebaka ndenge azwanga, comprendre? Donc état asupportaka bato dès le début, akokomisa. Donc yo mpe soki lere ozomata, fo yeba korendre ascenseur wana. Soki yo kolinga to tia excès des ailes, Mpo eza na bato misusu aza na Koffi, aomo envie akoma lokola Koffi. Oyeba te ke Koffi musique yango abanda mpo akoma lelo, abanda yango sera ba vieux na biso ba Luambo Makiadi. Abanda oda musique. Enviaka ata akoma lokola Luambo. Non, azwa temps na ye ti mpe lelo akoma na ndenge na ye grand mopao, a contrôla musique Afrique entière. Donc c'est-à-dire ye eza nde bato nde bazalaka mal intentionné. Comprendre? Ba jaloux balingaka trop. Koffi azalaka, Koffi nde aza na ba jaloux. Mais Koffi azalaka jaloux te. Na bandeli bien, Koffi nde azalaka na ba jaloux, mais aza jaloux te. Comprendre? Po Koffi enviaka ne te. Nga naka na Verambo, po envie, tala ye bo rien. Envie ye aza na battant, combattant plus. Comprendre? Ye azalaka so ata mononi eloko no ya bien, oui c'est bon, asepeli nango, c'est bon, so bosololi bosali baje boseki. Ezalaka te ke ye mpe susi akóma kaka nango, non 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 non, azalaka bongo. Ye nde oyo azalaka nango nde bato balingaka nde bakóma na oyo ye aza nango. Ocomprendre? Abuleka anga mpe fona asombaka car lokola Koffi. Yango bato misusu banda atiaki Rolls na mai ti lelo, banda alakisa biso na baclip ti lelo Rolls eya te, mais yaka nango tondima o. Mais eza bacomplexe mpo moni Koffi Olomide fantôme kokala te, lime ezoya Rolls na biso ya suka ya makambo osanti ya pembe, soko soso pembe bientôt ezokita. Soki toloba nini debord Noko yango ezula suspension. Suspension nini? Suspension. Mais te, omoni nga naka motu moko nalingaka te baattaquer Koffi, mpo parce que nga na miyebi qui est Koffi tout d'abord na monde entier, à part kozala oyo yanga privé, vie na ngai, patron na ngai, père na ngai, na monde entier non nayebi qui est grand mopao. Donc kanda wana déjà, so namoni motu moko aza mokie, ozokende okende omanquer respect, po peut-être que na Benin, na Abidjan, na nini, peut-être bayebi yo, toza considéré ka biso, tozwa bachance omona bamasa na ngai yorobo, comprendre? Azo insiste ka non, je vais voir le vieux père, le vieux père, le vieux père, comme taka asali bor mo agbada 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 agbada, ah, adoré de grand prêtre Quadra. Bon, mo ezoleka mikolo Arafat asali bongo, aza adoré grand prêtre Quadra. Donc c'est-à-dire déjà siko bongo yo moke oleki kuna Arafat te, mpo Arafat aza le jeu de l'Afrique, yo oleki no, sikoyo okende otouche agbada, fo na saisir yo mpe na enchaîne yo ntina suka. Donc c'est-à-dire bato surtout mambo baporte parole, ndeko na nga. Sikoyo yo mpena ozalaka na relation ya ndenge nini na baporte parole, barelation na baporte parole mosusu? Ondire oza yo moko, trop yo moko, eh? Tu as peur de baninga mosusu? Te, nazalaka seul avec tous, ndenge mpe na biso Quadra alaka. Donc seul contre tous te, mais seul avec tous. Donc ngai nanga moko, kozala nga moko eza par rapport à batravail. Ngai naza na charge oyo bango baa nango te. Moi, je défends les plus forts de la musique congolaise, comme dit Anene Consalves. Donc c'est-à-dire quoi? Oui, je te dis franchement, je te dis franchement. Oye na nsima baRoger, oye na nsima basankara munoko boye. Roger nde nani? Tosakara te, tosololaka bien. Roger nde nani? Sankara nde na nsima baRoger nde oyo ta bango baextraterrestre qui? Roger, porte-parole très intelligent, et puis toyebi te fai ko batia ata manager ndenge namonaka. Et puis toyeba Sankara babunda trop, mais babino boye boya na monoko boloba ata Sankara mosala oyo napesa nzela oyo. Omoni wana eza baconnerie, comprend lere ozoba. Ondima Sankara? Nandima Sankara na nini? Ondimaki moto abimisi école de Sankara. Nga na école wana, yo komona nga nakobeta bashi ntanga nanga propre boye, nakendaka mikili te, nayebi so nde nalati awa. Donc nalati biloko ya mikili, bato batalaka nga bien na baémission, naopesa exercice. Tala te, s'il te plaît, babiloko natala yango balita amoni nga verambo. Nga alata bilamba baleader te. Oh, mais tuna, oh, je te dis franchement, tuna baleader, tuna natange baleader, tuna, tuna frère na nga maestro Fabregas que je respecte, ayebi soki ye aka mystique. Tuna Héritier Watanabe, comprendre? Bamisusu wana, tuna, tuna bango na bapale, tokutana, tokutana na bango na basta, bayebi qui je suis. Nalataka biloko, babiloko nalati eza babiloko oyo nalati zana biso oyo nalati eza nini, eza bafaçonnable, bato baye bayebi. Tolongo bilamba totanga. Nga na sapeur te. Oui, so olingi atangi so na coulisse yango wana, soki na démonte na odémonte. Tala, nga laka na Kofi, nanga na Kofi le plus luxe na bango, kokosana te, ma chérie. Donc je te dis franchement ke omoni Kofi Olomide ndenge aza wana, baporte parole nde toyebisanga moto ko Asankara. Nga na bando olonga bilamba nabeta na se, namona bato bando oganga, nasenga bato mbongo. Nga ma ngai zwanga bien, mais aza grécomaine, aza porte parole. Moi, je suis le porte parole de Kofi Olomide. Tu sais quoi, porte parole aza nani? Celui qui porte la parole d'une entreprise, d'une entité ou bien d'une personne. Moi, je porte la parole de Kofi Olomide. Nde na boye so moto atali nga ma osentir ke pecho aza mwa na tunaka bajika bayaka awa baoyebi biso so otuni Cyril Ekina, bon voilà, ke na bato babetaka forme nga na sapeur te. Na Cyril Kino na mon frère. Voilà, tune omonaka merveille ndenge nini aoyebisa ye. Ye mo abenga nga abi ye ozalaka soldat na baniveau moko no nakuta yo na défense te. Basiril Ekina, tuna bapatrik Menka, mama na oloba bato batalaka, tuna Junior Mundele Njakomba, eza kutu te lia bayaka na kina. Bon, moto asuka na bamusicien, tuna nani, tuna nani, tuna Sele Oscram, tuna ve nanga Sele, tuna ye, tuna ye ke merveille aza nani. Tuna Junior Mundele, Nzambe aforme azala Nzambe, aza Nzambe, okufa Nzambe wana mon vie ya te. Eza mpo na libanga te, aza frère na nga nini, napesi ye bambote, eza mpo na bwaka ye te. Oyebi ke basankara bake déjà ba États-Unis, bacréa baka bamibisa bafamille na kini ekenda bapoto, c'est-à-dire ekolo bakoma omona ngo nzela loisir. Voilà, sikoyo bamona yango loisir mpo ba maboma, parce que banga na défendaka patron musique. Oui, amona yango loisir ni soki oza moto likende lizonga. Koza ye tout d'abord aza porte parole te. Moi, je suis le porte parole de Kofi, na portera parole. Kofi aza monene. Yango prochainement yambanga tosala mpe émission na français mpona zala ni bato mosusu lelo na oloba boye. Na porte parole mo bino mbali. Nakoya te mpo na niveau na bango te. Moi, je défends les plus forts de la musique congolaise. Obangi na tiope na face à face na Bon, Roger. face à face. Okolela. Te, mais tianga ye nakoexplike oyo ye azali. Ah? Mais yango naoloba bozo tout d'abord na bien bozotala. Deuxième émission ko fo nasenga mpena, nasengi ve naka Roger Ngandu. Ekoma kosenga ye loko opesi ye bavaleur. Nafandisi mpe nasengi mpe yo, nasengi mpe Roger, nabeti mpe na tata te. Oh. Je te dis T'es sûr? franchement, oui, faut bana no osenga ngai. Nosenga bino badiplôme, baniveau d'étude. Oye bien. Amemi bino. Voilà, wana olingo oboma Roger. Tu sais quoi, Roger, simple diplômé, je te dis, mais naboyi ye te na sens que il a eu le temps à perfectionner sa façon de parler, à pousser réflexion mosika na otanga balivre. Ce que je dis, je mets je, écoute d'abord, je mets ma vie en danger. Zoka eza tuna, tuna Roger Ngando soki aza na obtention ya licence, diplôme, tuna ye aza nango te. Mais moi, j'ai eu la chance ya kozala nango. Naza trop jeune, okomprendre. Naza diplôme na 16 ans nga, après naki ozala 7 ans à peu près, hein, donc 6 ans na nde moko esala, donc 7 ans na université. Naza obtention ya science technique pétrolière, naza pétrolier, naa na licence ya forage et production pétrolière. Kofi azwa wapi? Siko wana oke au-delà. Te, azwa wapi? Mais siko Kofi, c'est mon papa, na bando déterminé na babato baotala. Bazobozi bakenda kaka avant. Pourquoi? Parce que quoi? Bamerveille baye lelo, yo moi niveau balingi bahérité, baloba ngoya o. Hérité, c'est trop dire. Hérité, c'est trop dire. Le seul bateau baa na monopole ya kohérité eza bafils biologique ya grand poète Kofi Olomide. Si moi, je peux hériter pas Kofi Olomide, tout d'abord eza ya koétudier. Il m'a appris beaucoup, naa na bagain de savoir moko ya makasi. Non, écoute tout d'abord, nga nasilisaka ko mama. Donc totunaka baquestion. Te, mais eza otuni, faut tikaka nasilisa, s'il te plaît. Donc parce que moni Kofi Olomide azwa temps ya kopesa ngai, ya kolakisa ngai dans la vie comment être fort. Tout d'abord, comment kozwa moto na considération, comment koyeba mokili. Donc tina boye nayebi mokili bien, nayebi mingi te, mais nayebi quand même. Et j'ai la temps, j'ai la chance aussi kozwa de jour au jour. Je vis avec Kofi Olomide, na apprendra trop, comprendre, napanda oyo Kofi akotika mpa na ngai eza héritage ya makasi na kotikela bana na ngai. Nayebi mpo aza motu moko boye, il se laisse pas faire, aza bata, aza kombata. Moni nga batumbi nga kar, yebisanga porte parole ni batumba ye kar, mais taka nde nazali nde moto eloko esalami te. Pourquoi? Parce que na un esprit moko Kofi Olomide ayebikanga nango, kozala battant, kose battre, kose laisser faire te, naa nango, comprendre. Yo oyebisanga baporte parole bango tona akendaka États-Unis, akenda banani batumba ye mutuka? Question eza yango wana. Guerre bango babunda, okuti musique ebongi. Guerre nini bango babunda? Bango kuti musique ebongi. Kokonie moto libanda chetemba, tu sais pourquoi? Na mamo na oloba, tuna bamaître na biso bataizone. Tu sais pourquoi? Tu sais pourquoi? Zongisa na, ah voilà, parce que aozaki komanke patron na ngai na misu na ngai, nakonia ya, je te dis, ya mort. Wana nani? Ah, ayebani, boyambaka yambaka ye mpe awa, bokotuna ye jour mosusu na oloba nkombo na ye. Nakonia ya mort. My God. Parce que ngai naza teti mpe nayebi. Oleki bourreau na teti. Bourreau nde nani? Jeko. Oyo okokomaki kobenga ye heure annonce ke alongwe na ye. Na mobenge na sens nini? Obenge na telefone. Oh. Mais bourreau aza frère na nga. Ti kuna obondela. Yango yango c'est que yo oza oza noka derrière ba musiciens ya privé na bango yoka. Na solo naza nde naza naza mopanzi solo donc naza na droit ya kozalaka zalaka zalaka place ba information ezoleka. Na bien. Parce que moto annonce que bourreau je compela azolongwa mpo na eloko boye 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 c'était moi j'étais la première. Mais tu sais pas que ngai ata patron na nga Koffi Olomide ayebi ke na solola na bourreau. Koffi aza ennemi ya bourreau te. Bourreau aza petit ya Koffi jusqu'à preuve du contraire so bayambi Koffi ebi makambo Koffi alobaka mpo na bourreau. Aza mwana na ngai. Mpe aza généraux. Quartier latin eza grandement ouverte. Porte nango plutôt. Ya quartier latin grandement ouverte. Donc chaque tant que bourreau ozala na posa quartier latin kozala mbala moko. Ye aza motu te ke akosala test to nini. Bourreau aza frère na ngai na makila. Ocomprendre na na temps na passaka journée heure moko na ye tobenga merveille oza na bina na place tel na oya wana ye tosololi c'est ça dans ce sens là soki oyebisa ngai nabenga benga ngai nakende obeta na orchestre bouro obeta te oyaka nde tika obondela ye ke nabondela nini ah azonga quartier latin te kobondela c'est trop dire ngai nakobondela bouro te parce que bouro eza te ngai nasololaka na ye na bino yo nde ozala na ngai namoni fo ozala na wana biso oh, mais je te dis kosekaka te nayebi se non yo fo ozala omoni tu sais quoi hmm. ngai na moto nalingaka ah, pe te bouro aza ene na ngai ngai alingaka séparation te bouro aza ene na ngai nazwa ntango voyage na ye naza na ba batemps fort na pasa na ye nakolinga te aza esala nga pasi tout d'abord nazwaka nouvelle yango omoni nga nasolola naye na bi non tiens boye na boye mais lere asolola nanga etake grand garçon donc nga nazwi makambo na nga nangi nasala boye merveille mpo na boye na boye namona ye mpe bon eza makambo ye alingi na osala nini voilà mais eza teke na sens me nga naza jeune na bourre ye moko ayebiki e oyo aza look e komeka te ye te pardon vraiment nayebi ke émission eza kitoko makasi s'il te plaît na bamambo ba porte parole oyo olobaka s'il te plaît ezalaka na beaucoup de respect ngai naza porte parole la bouche autorisée ya Koffi Olomide Koffi aza moto oyo azalaka aimé azalaka toujours à la page na actualité mm. bato balingaka bayeba comment se comporte leader na bango Koffi Olomide boye na boye donc soki ngai naza plus chargé na makambo na na temps kutu te ya kokende ba réunion to nazalaka nga fo nazalaka nga moko Comprendre? Mais naza na bango ba bandeko na nga nalingaka bango tout ezala ye Roger, ezala ye Sankara, ezala bango tout nalingaka bango tout. Comprendre? Mais bokomisaka mutu te nini. Tout d'abord Roger aza collègue na nga de service. Vous comprenez? Voilà. C'est tout. Donc euh, yango moni ngai nakoyebisa bato bawalanda biso bazela plus nde la niatakance. Eza maxi single Koffi Olomide azwi mayele na cette fois. Moni après la niatakance wana omona makambo esama na musique congolaise kanga mamu nayebisi bino mais biso toyebi ke Koffi Olomide alingaka asala album moko ya mutu nyonso aleka na quartier ata aza na bonne volonté otya nzembo akosoutenir ata 50 album asuka mpenza oyo alinga asilisela abeta so single te eloko te mais ye moko alobaki album asuka te album asuka Koffi Olomide a dit bien c'était 13e apôtre yeah, siko oyo asuka elingi ezalaki tokabwana ya quartier la te te tokabwana ya Koffi te Koffi apesi chance na biso bato oyo toza na quartier latin na bato baleka na quartier latin ocomprendre nayebi ete alobaki te soki badanseuse mais abaki bato ya quartier latin eh. oui oui surtout ye déjà azo mérité mpe pourquoi pas etazuma ocomprendre eh. donc c'est à dire quoi apesi chance na bato na bave na biso bave na biso ba Gibson ba Soleil napesi ye mbote place ya Ali Soleil très mystique napesi ba Junior Ambry napesi ba grand prêtre Kérosène bébé Kero animateur par excellence ba ba Fally Poupa grand prêtre de Rey Mago moto le plus doué de sa génération ve na biso napesi ba Ferre Gola Ligue des champions Jésus de nuance bango tout baza ebele bato tout ba bref ba Suzuki bato tout babeta na quartier ba Jordan Kusa bave na nga mosusu natangi te bo excuse nga ba Sam Chitu Che Guevara mente bato tout dongo babeta na quartier latin bazwa chance ya ko tya nini na bango na quartier la te eza album ya Koffi te Koffi akosala so album te Koffi nde single banzembo ya deux mois deux chansons on comprend mpona kosepelisa public na ye balingaka mpo mikolo olani attaquance dasa babos omoni kiriku nde aza boye s'il te plaît koamerde na baquestion te charge ya baquestion tikela ngai o mpo nani ayaki kuna okauta na orchestre mutu te kiriku asali parcours na ye abanda mpo bababi ndombe ba j3 bango tu bani bosacharne to musicien mo mpo musicien ando futa kiriku kuna aza te oh. Kiriku akozwa salaire na quartier latin. Azwaki salaire na babiloko alati, mona bafili plein d'original. Yango mwana mikilo atie oyo aza na kina ya teste yango, akopesa yango, ayende ostafe na poto mpo je mpe ekoma bongo. Bamasa na biso misusu bayaka bongo, topesi ye babon. Ngai nazwaka babor pa ona biso vérité, nazwaka babor pa verambo, babor mosusu. So masa na ngai ver patron akabeli nga, so masa na ngai moye merveille eza nde ngai naozonga na bi. Bon, ça va, tosala compensation. Yo tikelanga oyo oza nango, yo zwa baoyo ya makasi, okende obunda nango kuna. Omonaki kuna moto akokanisa e ape yango ma na Versace, be ape yango ma na Philippe, mpe na Gucci. Nzoka nde ezalaki Kofi nde moto asombaki, akabeli nde ngai généraux, ngai nde na livre yo. Donc c'est à dire ekoma nango bongo. Kiriku yo aza na babibende, eza babibende, eza badane. Peut-être yo olata yango na ndenge ya kini, mais na ndenge ya poto kamera azwa yango bien kosite mpe sa mosala te yaya, ezalaka par rapport à salaire. Donc yango oyo aza bien doté. Donc c'est à dire baboro yango oyo. Donc so olingi oyo aza petit na yo, bosololi na ye, olibere ndenge ezalaka kaka, okende yango nord ostafe. Donc voilà. D'accord. Bato basombaka na nord eza bajunior mundele disa, bave na biso, basandra kazadi, bango basombaka, batuturo ba le président, baidris le gars canadien, bapatou soda okopa, bafabien de plito osanti ke bajeune oyo bakotaka peye mpe plan na ye, basele oscram. Sikoyo ye aza moto ya batutu, ye sikoyo na ndenge kindula ndule nduliste. En tout cas, donc totala bango, toza mpena mwa mosika mosika. Babi Gilles Vasimba, l'infinitif, mon vieux Gilles Vasimba l'infinitif. Babi ye moko ya Patrick de babi Patrick de Panama, mon vieux, nobosano jamais. Patrick de Panama, frère na ngai ya merci, azalaka très sympa mpe aza soda. Nabosani yes, ye mpe apeyaka baplan. Donc Patrick de Panama, baza baye, baza bave na biso, ba Laurent Lorenzo na Londres, très chic mobali sikoyo, mais aza chic. Laurent Lorenzo ve na ngai, nabosani te le silencieux Jean-Jacques Malulu, bamama Rifa na Londres. Donc sandi osandi ke ba grand prêtre de prêtre, bato bakonzaka Paris wana, osanti ke bamila Mutombo, comprendre, bacash meaning azalaka bata makambo na ndenge alar. Donc voilà quoi. Vraiment, donc Bobi Becker Umberto, mon vieux Becker Umberto, Bobi ekoti wana, papa Yemba abetaka jour mpena koyaka Becker Umberto, ayelaki yango Jael Show. Bobi petit nanga latalata yango esala bien makasi, mon vieux Becker Umberto, Trésor Mbombo, Kenny West, Bobi l'homme noir na lèvre rose, babundana nango, tobanga bango te, tobanga nde buzoba na bango. Babi David Lutete, lokolo sapata nzambe, David Lutete, moto mbongo solo, tokutene se kosepeli. Donc David jeune moko asolaka bien. Donc voilà quoi. Lutete, yo fo ozalaka, oza lokola bave na biso. Donc oyo basoutenaka biso ebele ebele. Babi e Willi Musheni, nakobwaka 10 milliards de fois yo nde oyeba mpo niveau naliaka kuna, nayebi te quoi. Toza kota le code mondial, nayebi te. Donc bobi ye Willi Musheni, parfait Willi Musheni, kala mingi te bokozwa yango. Bobi biso nga si nazwaki yango, eloko ya liboso nono eyaki, bobi ya liboso so tozwaki yango, parfait Willi Musheni. Donc basolo oyo nayebi te quoi. Donc tozaza na bino awa, bobi ma Claudine Ekinwa, mami Lolenda, basere na ngai. Sere na ngai, fo pesaka conseil na badanseuse. Caméra zwanga s'il te plaît. Na badanseuse oyo bakoma balesbienne, azoluka yemba. Omoni mpe ozalaki danseuse, mais tellement ozwaka chance ya kopasser par banc de l'école, obi non, na exploité mpe mwa mayele na nango, okomi na chroniqueuse musicale nde bolobaka ti. Voilà, donc sikoyo baoyo, ah, étoile de quartier, ah merci, ozosala valeur ya grand prêtre Quadra. Mais sikoyo fo tika nde habitude ya kotala batesto ya bamusicien, eza bien te. Je te dis na bato nga naza songisongi ya presse, nalukaka bainformation na source et puis natakaka mpo nazala na preuve. Bamusicien na biso ya Congo baa bato moko baa moins genre, comprend? So déjà mwasi danseuse okomi okende otalaka talaka batesto na bango. Nga mpena Merveille Rambo, cameraman, fo bendanga nga nasola na bamusicien nyonso, mais nakoloba mpe lakisa okosi ese fe tindelaki olakisa, olakisi mpe na ndenge akuda emenaka mpena na jo nanga embonoko noko mpena. Donc musicien kutu kozala no na idea na te mpona oyananga te. Totangi mpe kombo te, mais otangi kombo te. Notanga te, bayiba notanga jour balatisanga alliance. Ah, mais sikoyo dans le sens que c'est que non, pendant que olati alliance. Eto nalati na otanga sela mobali publicité te ya kombo ya te ngai tanke. Bato mosusu bazalaki aza kotanga Merveille, lobi nakomi na Kiriku, lobi kuna na Jani te. Na jour notanga koma mobali nanga, seke mobali wana ovandi libela ye wana. Outi koloba seke oza nano na mobali te, yango tala badanseuse. Jani le célèbre, mobali nanga te ndeko naoboka boye, ta mosusu aza mpe babi bato naoboka me nabola yango tanga. Explique nga sikoyo, naolinga nini? Mpo omoni biso olingaka fo défendre titre. Olobi étoile de Quartier Latin. Quartier Latin eza Quartier moko ezalaka na, si je me trompe pas, na mikili ya bato moko baza baévolue banini. Kana ya biso mpe na kini eza bato baza na baidentité bien. Tanga moto ayokisaka biso soni te, adefendaka biso, la plus belle voix, la star reine honorable oyo apesa lumière na Quartier Latin. Donc comme yo bozolanda lokolo na ye, plutôt ozolanda lokolo ya kozala plutôt babengo bana étoile ya Quartier Latin, fonga napesi yo conseil te, si te mpe ndima conseil prochainement te. Prochainement kotalaka te, eza bien te. Notala, yo oza porte parole. Te, napesi yo conseil. Nga sikoyo naza côté ya média, donc naza obligé ya olanda bainfo na source. Yo lobi vie na ngai, tika natala. So eza so natala, otali, mais soki ekomi déjà desere, ekomi danger mosusu, okosi biso mpo ya motu moko tokondima. Mais soki ekomi bato tozalaka natala natala, mpo je pense pas que grand prêtre Bourron Mpela na vie na biso Kabose Bulembi que je sali, baesprit moko, baesprit moko te. Natoyo petit nanga kotala kati. Kati bon, tosisaka. Émission ya kati. Titre wana mpo portango bien, kotalaka te, ce n'est pas bon. Étant que sœur, tu es ma sœur, naozwa sœur na ngai, donc kotalaka te. Mais bato bazela nde lani attaquance kiriku kiriku fa bwaka mpo da danse, danse ya babos ezoya. Eza mpe cri na ye te, totuna ye. Eh, mais ye aza usine, aza réserve ya bacri. Ye ndenge aza wana, mais bapesa temps na ye, aza mwana moko moke. Obosani conseil ya balesbienne. Ouais, conseil ya balesbienne ndenge naloba, nandimi mpo oyebi, ondimi conseil na nga. Mais conseil pour les lesbiennes, étant que danseuse, loba na micro, yoki, loba. Te, nayoki, olobi fo nayoka nga. Nga so moto apesa conseil, nayoka nanga. Merci. Lokwa bato ayoki ngai. Donc c'est à dire quoi? Omoni sikoyo badanse, plutôt balesbienne, yo take danseuse, faut pesaka conseil. Omona une danseuse, ozalaki danseuse kaka yo na envie, otalaka la plus belle voix ndenge akoma la star reine. Ye eza don inné du sang, Nzambe apesa ye bongo, abotama nango, azala musicien, asepelisa Congo. Ye biti ne yango wana. Omona ye mpe olobi: "Nonono, nga mpe fo nasepelisa mboka mokili." Un temps ye mpe okoki kose créer, okoma esiko mabe, olingi obanda koyemba, ozokoka mpe koyemba te, osali mpe eloko te, mais ozobatisaki lesbienne. Yobanga te, eza nani yango? Mais yo faut pesa conseil. Totongaka. Biso bato ya Quartier Latin, s'il te plaît, toza bien éduqué, tolinga mabe ezala te. Ocomprendre? Nakapesaka conseil tant que danseuse, yo mpe pesa bango. Baninga nanga badanseuse oyo babongwama, bakoma koyemba. Soki olingi osala musique no, soki na États-Unis, soki, mais tika mpe lesbienne, ce n'est pas bon. Très bien dit. Donc mais nakoloba boye, omoni, soki bato bazo attaquer yo, faut solani na maleme. Bon, ndeko nango olingi nini? Danseuse nde aza motu te, be danseuse eza nde kokóma lesbienne. Bashakira bazaka banani? Bazaka badanseuse, mais baza balesbienne te. Ocomprendre? Danseuse okokóma no chanteuse, mais ezala mpe don. Mabe nde kozala lesbienne. Ofo oyebisa bongo, obanda osala mosala. Ocomprendre? Carrière nango esilaki, mais nazwaki ntango oleka na classe, na banc de l'école. Donc nazwaki mwa quelque chose, faut na exploiter. Eza kati na ngai, yango eza don, ezomonana eza don, mais faut tika kaka nde kotalaka bateso ya bani. Yayo nini? Ya yo nini? Ngano tokoswana ya yo mpena nini ezoswa yo? Nayebi te. Kiriku, toza na okoto. Kiriku, panzela biso nonu cri wana oyo balobi eza ya yo te, dasa babos. Kiriku, ya yo te. Wana ozotiola to ozotuna? Ya yo. C'est bon mpona nga na otuna na question, c'est bon si bacri bacri. Yo mo oyebisa so eza ya yo bi ya yo te. Otunanga so olongoli micro, bayoka te. Nga mpe na otuna, est ce que bacri eza ya bango mpena? Na bwaka ono bana poto mpena no bayoki si moto azoloba bacri esa. Kirikongo yeyo, beta biso no ebandeli ti suka. Te, naloba na clair, naza clair. Eya nga na koti bacri na studio, eya nga mponga kuna nalobaki nakende kotya bango poids, nakende kotya bango mpo moto engage nga azalaki te, moto ando futa na fin mo azalaki te. Nakende kotya bango poids, ye azalaki te. Eya nga na obwaka bacri bon, azalaki te. Mosala makasi boye ezanga mbongo. Baolie so tufi na oyo mosala makasi bongo ezanga mbongo. Ngabi nga baliesanga niao ya ndeni to na bor mo to na likaku mo dega to pe bakwanga bape bakwanga todama nya vrai musunia todama todama ya yo boliaka niao teti wana olia ni olie eloko oyebi te. Bacri ngam na tiaka yango kuna nde nabwakelaka yango, oyebi nde nabwakela te. Oyo obwaka oganga na te fike bacri na yo nde mpe ndenge naobwaka wa mikolo siko nabimisi siko ese basi baki nde naobwaka yango po te bicri mo euti. Nalubaka ye, nazwi ye lelo, nakobamba ye libende moto mabe ekoti. Asi baboki yango bongo nyonso naobwaka ya kuna te. Donc nabimisaki baflash, baweleli babule, bazwi nyonso, bazwi nyonso te, baréalité yango mpe en plus. Te nga nga naka côté anaka. To ba vérité. Ah, En plus à part Merveille songisongi te kiriku wana mpenza ya obomba te tozalaka mpe bato moko toza mpe na mwa logique yo mpenza kota bacri fanda na yo oyebi ntango olongwaki euta maison mare natala émission na yo epa eh, mon vieux chetan igola ntango apresente yo rbsaki eyabi omoni bacri tout babwaka ah, ya pecho na kamwa. Ah, c'est dans l'abondance du cœur que la bouche parle. Akoso te. Penda aza na yebi ka perdre élément akozwaka esu te. Moto ando tye poids. Akozwaka lisu te. Ake sikoyo esika ba engagé esika komosala sikoyo. Un orchestre oyo ba leader babomaka ba mouvement po baya na orchestre yango. Salaire nde. Ah, ezalaka le 29 le 29 na minuit mbamo texto ye tutui oye na ntango momo ale enveloppe osigne oke bonso oye bokoma te. Obandi orchestre lelo, obandi orchestre lelo bakomi mama kombono na liste mbongo bapesi yo goût ya vie. Bakotiola ba cri pardon. Nga na expliquer na loba pe cri, na expliquer avant loba cri, avant na bwaka. Na expliquer que ba cri ba nuance da ba cri ba nuance da ba na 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 bwaka ngo déjà. Umukuboroko mabele kamuchima kwa mumamborokoto toyoka yoka ngo déjà. Na na biso na moi lelo te wana keru na biso na lelo soki à part cri ya koloba osi na nuance obina osuti. Pe ya ba animateur mosusu babwaka na bwaka na ba nuance. So pese bino ese bimisa ba cri bo obwaka te. Yo po obwaka cri faut kiri kwa bimisa. Mais Nzambe na bino. te. Ombo do nga na nga na nga nga. Nzambe na bino mutu abanga na bil te. Na lokwa mutu aka na ndombolo babengene babengene. Nzambe wa nzambe na bino abanga kuna bil te. Nzambe nzambe ya likolo. Nzambe banima. Yeba bil aza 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 idole ya ve na nga Juna. Akamwana ve Juna ayokaka ba atala ko yebi atala ko ya komba mutu. Do ba nzela ne banda kala. Ba ti lelo ba biso tozali. Comprendre? C'est un peu ça. Donc nga mikolo na lai na dasa ba boss. Comprendre? Tika koloba mbongo. Alia bambongo na ye bandeko, c'est bon. Koloba l'argent. Alia bambongo na trikititi, c'est bon. Allez dansa ba boss. Allez papa fololo boss. Allez tobina mabina ba boss. Et tokota tobina. Toke tika papa fololo. Alia bambongo à latino na ye c'est bon. Bébé del Piero. Alia bambongo na Didi Stone. Allez at tokota at to bouger at tobina. Allez tobina kadansa ba boss. Oyo libuma ba boss. Eh nalukaka ye nazwi ye lelo nakobamba ye ebenda moto mabe ekuti osanti ebwakeli oyo bango chez bango te. Les enfants de ce pluie, les enfants de ce pluie baza bana te. Natamboli naluki moseka, naluki moseka, namoni nanga te. Coupe toboka lidodo, coupe toboka lidodo. Est-ce que yo oza eloko eloko te? Sia ozoboya mopao, oza prêtre prêtre te. Sia grand prêtre atapui banzela na oyoka ngo. Hey, bravo bravo babi ba bilenge oyo boya mpena na ndula esa biso bien makasi ba bilenge oyo ah nayebi te babi Fabien Kaku eh, babi eh, na part ya Gianni célèbre eh, Fabien Kaku maître chinois Brenda Taki mwasi ya pembe et puis Claude Tekasala vrai Joe Nono Tembo Nzambe ya ya Grenoble et puis Nzambe ya Norvège. Donc babi wana na compte ya Gianni le célèbre kaka ndenge ezalaka. Babi dansa ba boss tokobina bina wana bandulo eh. Ouais ouais bobina bina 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 ngo bobina bina originalité na ngo kuna ba internet déjà bandi okende déjà quoi. À part ça ba play ezali. Ba play ba lo eza ba volant. Eh na do ba eh, eh mopa okumba biso ka tuna baby bora mukusa. Ale tokenda ngo kitoko. Eh chu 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 kitoko. Chu kaka furuka. Eh. Toka Gianni mozobina. Cameraman azobina. Hey. Biloko wana bana ngo. Vraiment donc. Babi kufa nano mpe aka te ozala boye mo olongo esusu eh, en tout cas merveille rambo makambo ezalaki bato yango basalaka mouvement me bayebi makambo yango te oyebi mopawa alokwa mondele asala makambo lokwa mondele eh, ayeba mondele mondele okosala mosala pamba te ata okenda koluka otyola yango mona chez mopawa na bato balongwa te soki bato tu bakabwana vie bazalaka na ye eh, nga loba chez quadra bato balongwa te nasala constat na libanda bato tu même brigade kuta akenda wenge mais bon mo mère chala ayembaki mpona mopao brigade mpe ayembi na kati omakenda mopao bato bakabwana bango nete yango naloba na umela na fio mpe ya ndenge nini. Ata ovia facile obebani omwaka loyi omona dondo onomonaka namoni na nde nakotika na karo onomona nongaka na kwata. Batombolela biso yo bakrelo ata 4 makolo. Deka akumisaka vie mpa na ngai apesa ngai bilenga vie abizala noka wana. Mais vera mobundele bapesi ata 4 makolo ata ketch kaka. Te akozwa yango omoni awa deja akoti deja na cour de grand place ba leader basalamaka omoni bato tu batikaka place bazalaki bakoluka force omoni Koffi Olomide asala ba leader bato oyo tu bazwa makambo baosala makambo lelo bapassa par quartier la te bango tu so obomando tanga na bando explique ah, comme oboyi bato batali biso bacomprendre déjà donc c'est à dire bango tu bayaka pa grand prêtre kozwa lumia comprendre kozwa nzela mpo bakoma oyo bakomi donc c'est à dire ye déjà place ali bapatron lokola bavie na biso bafredi tagar baali ba jean jacques malulu bato ebele batalaka surtout dasa babos yango naolance message ya opesa numero te bato oyo to balingi mpona badédicace ye yo luka ngai merveille rambo nazawa obengi na plus 243 99 72 77 467 donc dans 3 jours wana tobandi deja studio oh rate koloba te oyo selfie ezobeta babwaka bave na biso ba général ndenge ba grand pote son excellence général ndenge bave ba patron Vincent Gomez oyo ngai na rate non parce que ozalaki violent te donc faut bimisa bibende donc voilà benga biso na plus 243 99 72 77 467 donc code ya mboka Willy Musheni 243 99 72 77 467 place bamama Emilie Nzemba mama Ikelemba ya tous pepele ya metolo basepelaka donc yango omoni Kirikou ndenge aye ayeli boulot na ye omoni Koffi Olomide jour ya liboso nga na anosa Kirikou akota na manoir secrète po ye asala test epesa bashege tomona bilongi ya bigugu banini na paradis terrestre manoir akota kuna badi amona magan mpo ete kwada amona luxe yo yebi ti place elekaka kuna eza te dégâts donc amona mako boya nde nini ah, ça va toyoka abandi apompe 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 aveka bongo ye na eloko amela champagne mbala moko asali test après test ameli champagne comprendre talaka de grand niveau donc c'est à dire que Koffi Olomide aza patron donc ayaki bayoki ye surtout Koffi Olomide aza motu omoni Koffi so azwi yo se koyebi yo ozalaka na grand prêtre quoi doyebi Koffi Olomide donc soki oza talentueux donc ye aza talentueux azosala mosala ne rien à voir bato ma place place awuti obe place to aleka soki alobi mabe bolimbise na nkombo na nga donc c'est-à-dire alobi mabe te aye kosala mosala na ye te alobi mabe te bato misusu baolina ye alobi ke vérité ke kuna azalaki kuna mpo azalaki na salaire te bato akwiti akomprendre ke bato poto mpe babenga ya kote kuna babenga a te courage en tout cas oniokwami trop oyede bango mpe trop okesi ko esika oyo bapesaka bamisie valeur bato ya kuna babenga nga c'est que c'est du sérieux donc na comprendre baona bafana kwiti nde nao babenga te mais yebi ke bato batungisa nga ezala bafana kwiti mais nalobi na mabe te nasoye na nga bien quoi donc nazwi sikoyo mosala naza na nazwi boulot te batutu roba babebe del piero badidi stone saint james rolls donc bato nga nakobwaka na mitu bango naboya nanga su nabwaka bango alo te naboyi te ngai mpo na ngai selon ngai wana idéologie na nga mpo na ngai nakopea nga numero te so wana besoin na nga naboyi bamitungisi obengi merve rambo ye na minute oyo ye nde ya chef na nga mpo na ye nakuti ye donc bobengi ye nda na makambo tu so libanga bosola na ye akopase mpo na nga baoyo bayebi numero na nga baoyo baolanda émission mpona bafélicitation bobenga nga ça dérange mais Kirikou yango oyo je suis là pour vous na besoin ya mabe na bino te na besoin tozala bien so bomoni mpe nalobi mabe bopesi nga conseil comprendre mpo moto alingaka malheur avi ne aza te quoi c'est un peu ça Kirikou yango oyo Te ma frère Rambo babi yo déjà obwaki bwaki moto tu moi quelque personne ya suka kaka eza kotoka bon et puis message clé nga nabwakaka te obwaka bato boso abukani nga napesaka nde baremerciement comprendre comprendre nga napesaka baremerciement tout d'abord avant baremerciement na resignale na bato balazioka aza kotala nga sikoyo bayeba ke la niatakance c'est pour décembre maxi singelo agbada le tout puissant le maître de mayeso azosala via bato tout quoi donc azosala single bientôt bosepela pour plus de contact boazwaki dans numéro donc bobenga pour plus d'infos contactez Angelou Central Nduxa na internet aza wana Angelou Central napesi ye mbote basere na biso bacristel mangaya balobi oke na page Facebook Agbada donc page Facebook Kofi Agbada bozwa mpe banews donc ya bien ve na biso tutu roba ya mama gg amnams ve na nga na oyo ve yoyebi. Napesi mbote pe na Victor Abon bebe na biso ya, ya Sandra Kazadi ve na nga lisasi ya yebi ayebi petit na ye etant que généraux Mbila le général Bediago taka général Batumbi car donc nano esalama te banda musique ya Congo ebanda nga na lokola euh, babengaka bango banani ba exception oyo ba confirme donc l'exception qui confirme les, les règles donc naza exception e confirme en règle naza lokola ba élu voilà Naza eli mpo omoni makambo oyo eza blagi te balanda yo talaka baluki leader bazwi yo te bazwi yo na camouflage to bakomona mpe babi ya onga oh, moke totika ye me nga balandeli bakomba ayebi force donc merci mingi nde na agbada mpo ye moto adotaka makambo ebele kofi olomide napesi ye mbote ebele donc napesi mpe ve na nga herve lentile ya mamita epoma rodolphe tumba le plus beau Vie na nga de Lausanne nabosani te ya Nene Consalves Henrique na Genève napesi vie na biso Babin Maziku Laurent Lorenzo vie na nga nabosani yo te très chic et sans oublier maman Emilie Nzembo maman Ikelemba ya tous pepele ya Beto loba maman Rifa grand prêtre de beauté Idriss le grand canadien bato tout balingaka nga donc nga na na bato na nga donc soki olingi obenga ngai benga nga na plus 243 99 72 77 467 sœur na nga Tabou Fatou très belle voilà. Vraiment. Donc eh, Bobby, émission esali plaisir na Leve Jojo Mandiki Mapata, mon vieux ya kati. Donc euh, Leve Jojo Mandiki Mapata, ya Willy Toka, mon vieux. Merci ah, beaucoup. Ya Willy Toka. Vie na biso Willy Toka, vie na ngai merci. Merci ndenge osoutenaka osoutenaka bato. Nga pe petit no naza wana donc merci ya Willy Etoka moto moko malamu avec beaucoup de respect hein, vie na biso Willy Etoka merci donc euh, merci beaucoup. Ouais, ya Willy Etoka ba merci ebele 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 kande ezalaka donc babi vie na biso nyonso quoi. Honorable Zakaï Baba Basu merci merci beaucoup merci beaucoup yo yebi pourquoi nasengi ba merci ebele wana donc merci beaucoup mon vieux. Nga na opesa merci c'était pe na kata nga na opesa ndenge merci na l'honorable hein Honorable Cindy Le Coeur Nkoro po ye aza na but oyo asepelisaka Congo Afrique napesi ye ba merci ebele na esengo oyo apesa ba congolais na voix kitoko oyo Nzambe apesi asalela yango na boboto nyonso eh, donc napesi ye mbote ebele la star reine donc de la part ya ya merveille ve na biso pe eh, Quadra Korama na Gbada le tout puissant na mutu na ye po Willy Musheni aza boss Moto ya grand prêtre Quadra Koraman po vie na ye eza Koffi Olomide pure petit vie ya Koffi Olomide ezalaka code ya mboka 00243. Nayebi te Merveille Rambo angaki na micro na nga ti wapi donc euh, Merveille Rambo kotelema émission esili kitoko makasi babi eh, honorable mon honorable Zakari Bawabaso babi anytime naka na posa mwa lichweke aliaka na nga quoi donc honorable na biso Et puis ya Willy Etoka, ya Willy Mouchen le code mondial. Bobby yo il faut zala kaka quoi. Dans so yo za te sa yo biso ma trop. Et puis euh, na ye moko grand prêtre quoi quoi Bobby Aguada papa biso donc euh, Koffi Olomide. Merci beaucoup. Bambote belé belé Bobby a toza chez ye na Saint James. Donc mingi mingi sur le boss quoi. Donc euh, Bah merci, merci na Kirikou, merci na Merveille Rambo. Émission eleki kitoko makasi donc Gianni le célèbre na sima ya caméra, mon bébé Promedi, Bobby Gianni le célèbre mobali ya mwindu. Kanga mona mona ke bino bomona ke te. Moi mobalo, je me suis bimisela bino e anga mona simi micro. Et puis mon bébé Promedi, Bobby mwana na nga moko, mon bébé bientôt là 6 ans. Hmm. Canon. Ma maman chérie en Afrique du Sud, mon papa chéri, famille Lukoki Mobimba, Fly J, mobali kitoko. Babi eleki Kelvin Lukoki donc à suivre merci beaucoup bye bye 001 quoi nyonso ebanda awa internet awa facebook awa google awa donc raf ngindu le pesanteur la force qui attire congo promo bongo bokotosa na force militaire na congo promo bongo nga nde loba ewata donc mais mpo na sikoyo basisi tout bangindu. Faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Raf Ngendo, Congo Promo Nde. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Amen. Congo Promo. En tout cas, bisous de Nzambe te mobulu avec Raf Ngendo. Congo Promo ne tombera jamais. Balala et parole du maître. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Nous bénissons Congo Promo. Misala soki ezaka Raf Ngindu. Congo Promo. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Babundana nango kaka. Parce que tozalaka nde na Boston wana Raf. Congo Promo. Monde entier international. So Congo Promo numéro 1 ba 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 site tout. Congo Promo deux fois te avec le boss Raf Ngindu. Eh, Inosbi le jeune leader de la ngai. Artiste na yo yeyo. Congo Promo pour la promotion de toute la culture congolaise. TikTok. Vraiment, on va s'amuser, elengi ya mbongo. Yawa omeni, elengi ya mbongo. Congo promo, c'est vous qui payez l'addition, elengi ya mbongo. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo promo. Amen. Bolanda Congo promo donc eh, titre ekangi ba site tout, eleki ba site tout Congo promo donc fin batika yo vivre. Tara Congo promo, tokotaka partout. Partout partout. Bango ba limité biso tokotaka partout. Donc abimisi biso Congo promo numéro 1 ba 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 site tout. Congo promo. Po Congo promo abi Congo promo nde o site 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 na ndenge mabe te mpenza po kosala site na ba niveau ya ba États-Unis ya deux fois te. Babi Congo Promo TV, Raf Ngindu number 1, babi 001, talaka state, niveau matoso, ozalaka na États-Unis, niveau ya baboye, faut pas bazala na États-Unis, tobona biso te, oyo tojuge bango balibanda te, taka biso nyonso mpona lokumu ya Congo eke liboso.